Yesu na ekotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola na yebaki te bisika na nzalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi nanga haleluya olokotinga ye kati na fulwe opesitina oza malamu olokotinga ye na potopoto opesitina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu yesu yo oza malamu. Petit nanga sala très à l'aise na za mutu mona botam na famille là oza pala grande sœur nanga Nicole donc aza bande ko belé de connait mususu Nzungu les monuments aza en France. Pas de l'esquisse. Moi je pensais peut-être qu'il y a moi non Nani bébé, secret des heures. Oh, pour mon cœur. Moi, beaucoup de cas. Moi, il y a grande sœur, on a une école. Il y a des cas en mouindou. Maman n'a pas à pembe. Il y a un à pembe. On dirait que ça m'a perdu mon boïka. Il y a la belle à Poutana. Un cas ça a perdu. Ça mais d'abord, ça a perdu. Sans toi l'aise. Oh, mais avec alcool et sans alcool. Avec alcool et sans alcool. Oh. My God. Daniel. Oh. Yannick, yo maintenant non pas. Boni boy. Je love quand même, tu me dois du respect, petit. C'est quoi ça? Je suis mon maman qui est dans place en Europe. Oh Dieu. Vous n'en êtes pas là. J'en salon place. Oh madame, tu me connais? Au légal na TV, au légal na TV ça l'émission des autres ne soit yebio. Oebinga. Asa journaliste. Ndako yenan. Ya Nicole, ya grande sœur. J'ai la caméra mais oebinga. Et voilà ma courage. La personne sont tu beba na yo. Tu on la son, so tu no beba na yo. Daniel, tu une question hein. Daniel. Tant que yona yo boza oncle nanga. Ah petit ça dit quoi? Non beto ko baba. Beta on a non moi to comme ça ba. On a rien né. Aza elo té. elo te na ndeni yana ya mwasa ko Non beta esiko. Na moi ba che comme oli. Non beta. Non ça ba che. Yo. Ya bozo ba ya la mama na biso. Aza nani? Yo no. Daniel, tu l'as c'est quoi? Oh, c'est pas bien. T'as là, ce qui est au bébé, c'est une carte. Tu l'as. Même si yo ebe logo na osala. Allons voir. Que ba yo. Yé na la tempo yé pas te mabimi. Bon, mais nous balé. C'est là ça va avancer. C'est là son da foot quoi eh. Après bien bima. Je la mai na carte. Hôtel matin. C'est là. On t'a fait moi non ça. Moi vous allez boyer. Oh. Mais c'est oh papa le keba. Dilo, oh ça là. Bima. Attends, tu t'es pas peur. Tu me touches. Quitte là. Bima. Yo. Si tu c'est la maman ya la foutre banda. Yo bima. Naso bima te dilo. Yo, c'est calme. Madame. Ozo si ma maman. Na na ça pas no ko no dilo. Voilà respecter la vie. Ah maman na yo. Boni boy.
yo ko faire le bâtir ressemblance c'est ça tena ya non ngolo le bâtir non on a tranquillisé son on tranquilliser même na ça na ça ko ça tient le Petite, toi tu me connais? Bah je suis aux journalistes était aux boxeurs. Oyebi ngai. OK moi. Dans les temps on qui rassure donc Soko ga split est-ce que tu as on a tina na 16 points. Qu'est-ce que mais ça non, c'est ma 25. Et le comme ça non to ngote ka trafic mali makasi ko mo linga. En tout cas, tout ça le bureau nga o bani. Ngulu bebe mi ko. Mais tu as 25, o tu as 16 nenyo mais ça na split. Mais 25 on peut sortir mali les ans makasi. Ezaka mundungi faut ça ka place non kanga makuna mais là ko le zala ka buya ya. Mais ça Et là, tu as dit, on a dit non, Denina. Où mon frère m'a cassé pour ça? Oh, mais non. Je m'en attends bien ça, Maï. Il y a un appel. Eh, mon commandant a lié à mon milieu de nuit. Il m'a dit, maman, où tu as perdu mon bout? Il y a un billet. Pardon. Il y a eu la Sarah, madame. Maman, dois bon one. Usema maye mukalinga ebu ngosomikana makembe watu mukolo ndaku ya tolie na kuno te oyo pe bala na yo comme ça ozame déjà akoyaka upino makambo osola nanga ya nani ya mwana mwasi wana omona kaina piro wana masoni na soki coquette mama kala na ugangila ngai ulibina landa mbali nona nazo se respecter na yebi mama na yebi kabongo nzoka kabongo za camarade mwa mwaso ya coquette pe azoi bisanga lobi coquette akoma mwasi ya pio asa client au mwasi ngai yo baki ke ya za client ngano sawa vantete emso bossa ni makambo lobela nga na kiti awa ngana yebiso ke to na piste de solution lobi na ngeza piste te na makambo na sa eza dinte na mosa lipa sto vanda na awat bunga na oyeba suma makambo na ndeni yo na otu na yo client te aibi singa baza mosi na ye mosa epi yo sko na compagnie mosi yango oyo a changé Pierrot ba comportement c'est la fille donc c'est que Batao ce changement de comportement et Pierrot c'est à cause de cette fille là. Pierrot comment qu'elle a la panaye na tuna mobile na bilamba soko kei na ngolelo le besoin na mususu ayi sangela la na bureau zoka Pierrot changea akoma na banda mi balé oyo alali sara bilamba dans ba comportement nyonso oyo c'est à cause de la fille. Non, na kati ya lopango wana na quartier wana na veni wana bayebi ke mwana mwasi na za mobali na ye officiel Pierrot ndeyo ya ndako na biso za na relation mususu officiel oya officialiser na mwana mwasi wana fiancé na ye na lopango na bango batu nyonso bayebi mwana yebisaka na ngai yo ke senti chalobi eza 4e fois na yebi mobali na lolendo entre nous tebi ke Pierrot za garçon moins orgueilleux Pierrot ça mutama peka akiko tekela jamais fia memele babiloko ake notike la cliente moko boye comme habitude na ndenga Pierrot pe fi nini na ndenge ya Pierrot ngana yebiso ogangela nga awa yango na koma ata senti shaye ko yebisa ngake na moni susu ya pe na loba nga na yoti ngana yebe na ngake ya pe nga za babima na la fille parce que senti shaye côté na bango tant que na hôtel ba parents na bango amona kai non le banoni aussi portant non infidélité mon bal non yep ka ningo sala nasa loko sala wi bateke mbala na fille mais yaya nanga obane komona quand même babiloka mike de l'axa ki mon bal azo tricher combien de fois ngana yana nda confiance n'est pas pratiquement au l'axa ngake les a confiance aveugle ya nanga ne baluba ko l'amour est aveugle et déjà balata baluba luka balinette munda muta kendo luka linette na ya latango si ko ngani nazo mituna na olinga na comprendre elo ni na sali
Bon infidélité mobile eza Ile ko onine oyo etamboli te. Kotala yo pe kotala la fille yango atakuto yango. Nasali nini kasi nini ya malamu na bondisi te. Yo kazani mobala ndumba. Nini ya malamu nasali te kasi fani ozaleti na ngai yebisanga nanu. Peut-être to mususu eza likambo susu ya kokane ko yebisanga te. Yo yebisanga take ya na obombela nga pe likambo te leki. Yo kazani l'homme femme. Yeze ya atazana mwasi na kano me fazo kalibande eza na tera Pierrot. Nzambe. Abetela kana yo to libanda ki azana mwasi na kano eza na okande mibali batondaka te. Msipe moi sana pe ya séduire ye kaka to pasa muso balakise biloko kolia na yeme aoyane sous lobité même sous la fille azo bandela vivre bango mibale fami mosi na ye na mpona bango nyoso na venu wana mosi taza likangu na mosi neza yo mosi neza yo moi que la fille en fait qu'à l'âge parce que la fille nga balaki aloba na ye pe que leka madame biso pe ba fille bazo baleka madame ozo nzima no pe bon mais na simo bima no na ye do yo mozo yeba kinga place na zeza no yanga te mais zo nzima nao. C'est le même, c'est non. Yo, au monde, aux hommes, au na Pierrot, l'autre, au vivre ensemble. La femme, c'est. Et moi, Pierrot. Je trouve ça normal. Mais est-ce que l'on comprend non, normal, c'est ça aussi aussi capoine. Nazo silika parce que nazo monango bêtise. Comment ta grande sœur a se respecté à se rabaisser tina niveau mana mwana muke prince mon neveu yaza mwana muke bozo mwana mulayi wana bomoni peut-être pemba za mwana muke c'est anormal ça je ça non peut pas ça blend yo to encourageant dans ma ko to linga na Brigitte bazana bon voilà bon ti le président république mobimba OK exemple à suivre donc ba combien d'habitants penza banzima na bon le kwango bon biso kutuka mutu to biso ka cercle moi muki bino tout bon rodiembela likama Macron mais oui un peu à remercier par rapport à madame na classe c'est parce que il y a ça bongo tout le monde faut ça la bongo aller na rolinga na mwana parce que Macron ça non nous sommes des Africains tout ce sangisa makambu donc ça mariage et ça midot et ça miel ba moni sikoyo yo maman mukolo na jeune moko mukiye bo vandi na kiti c'est le mariage ba ndotsa bino munoko boy non to so la bien ezandike aza ya na ngaloba na ndemo que non au respecter allez le rôle ya na ende c'est normal mana ne venanga est-ce que nga lobi que ça normal problème nga loba ndé bien. Il faut l'oba, penser à droit, mais l'oba est bien. Dans ces cas, biso to quatre na biso relation na biso, to tiki là maintenant grande sœur na yo linga neve. Pour ils appellent famille mo linga deux personnes te. Il y a des singa neve na to dans la famille moko. Ici mbate. On arrête alors comme ça ngaina na san. Moi je vais partir, je veux pas non que nana ma course non ça les bêtises. Tu vas me laisser partir. Moi je me non va déjà calme comme tu fais des bêtises. Alors ça ma bêtise, tu encourages ça, ta sœur. Prince, moi na mouket beaucoup. Bon on est mukolo. Moni mukolo mais puis aucun rapport nazokanga parce que puis rakanda mais yoka ke puis aucun rapport un exemple ma solo la roboye vous faites des choses on dit je peux parler à ta soeur comme ça dans le vidéo nazo baloba malembe to solo malembe te chérie voilà n'habitez pas sur comment je vais faire avec comment sinon nayebi te obangi prince to bangi ya na biso na bangi te na poso boyanga banda na lobi nde totikela bango bolingo biso to vanda okoma inde preto kabwana okoma ino preto kabwana pero yo kono to sola bien ko ça no maramba boye tu bazwa décision la candidater Pierrot comme toi tu soutiens ça en réalité na soutenir ango te yo bi komenga na ya to bebani ngai epe to soigner to poteni pe kali kwali kama nga ko lingo se pe on va ko na bango te je vais partir. atuzobela tozosai kama mfoza mwana kasi ngana za pakisi na yo kasi ngana kisi na présence ngeza kisi le 5e jour à porter na combien maintenant va bien tenir na ça bon fait que là besoin d'imson na porter oui puis ça bien fait pas beaucoup de commentaires mais problème c'est ça nous ko la mutema na yo solo wana na sika na kote bazobela oui palo zela ngai no yeza propriété et bon ça non na téléphone tu maman bayiba ke ça qui ne sali ke accessible na téléphone ngai tena tulu nani ngaza dragon non kasa na kuluba bomuti ah oui kuluba bomuti pas ça moto non fallait pas on le palo zela ngai na ngena yeso na ke bien hein suno yepo on kina problème nda kutoni te yo bu sentiment na maman no mutapesa ko benga ça m'a comme un petit gamin de 5 ans pourquoi il faut comprendre que dans la papa na biso ça pas
raté. Il faut limiter ça là. C'est ce que maman coûte. On a un problème journal de nous à l'aise. Attends, on a un massage. Yango sikoyo natuni yo problème eza wana nani aza dragon awa bimisa depuis tanga bana oyebi biso depuis kala na baprince na peso mbongo ozwa ndako olingi kaka epa mama Ils ont facilité. Oui, c'est là où Daniel a l'opé. Ils ont facilité pour la maman. Aux amis, aux amateurs. Mais avec les gens, comment on fout un mois? Bon, nous sommes à Kamoka, Kinga Vandi, la zone à la période de ma vie. Comme papa. Il y en a sur la pauvreté. Ma casse. Yobi Bakuboni, Bakembana, Bazan Posangana, Matana, Quand on exemple là, nous avons souffert. Mais sur la néga, les gens ne comprennent pas. Daniel. Il y a une chambre ici. Il y a une chambre, oui. C'est comme il ne faut pas aux aranis. Bon, azodo baota souci na ngati. Wa petit na ngai alinga su tala. Obi tala. Alia kana sina molai na yi. C'est là non na komanda ko ya ka. Pardon. Pana mkayaka. Ndoka matenga mona ndo. O ngila no problem na. Mama za atala. Bonjour. Bonjour. Toi on est libata. On tout on doit pas battre côté. Et bimola raté. Maintenant on a chambre. Ceux qui étaient mes belles frères, ceux qui étaient mes belles Daniel. Ceux qui étaient mes belles frères, ceux qui étaient belles. Daniel. Baby. Ça va? Ça va bien. Biso na zoto okufela mokende pardon mokende ndebi bébé Ozomi na mo kangeli onibo nani azofinga na kati ya ndako natingo na kati ya ndako malamu kaka na bimi soki nayebaka te so azaka mwa mosala soki azaka mokala soki azaka azaka pede azaka tala aye na mwana mobali mo wana nga na koti napesi mama ebaka ta bonjour yo omoni munga bato ebele opesa kaka mama esili te kasi eza mama ebaka ta kokarese ya prince wela liboko na kati ya ndako kasi prince wana bazana problème tena ebaka ta bamoni nga basutukilo nakuti eboye na kati ya nzoto si bakata awanga naka alobaka za likamna principité mama mona siko okarese na ndenge nini ya malade ayenda azale ko ngamo na alinga ngaite bako ok d'abord il faut bien des tracteurs mais d'avant di boy denga kitu esimbiye no pinga no solo bana papa so yebaki ko bande ko banga mama bino il fallait pas qu'il y ait combien de fois c'est comme un mot pour la maman combien de fois ça hein pas qu'il non pardon donc nous comme déjà sur le dans aussi dans ici ici bonjour maman ba fait tu pas fait quoi ni il va tu ba fait tu ba fait mon après au kandi ba rideau au j'ai les lumières et les dans la boîte et ça qui vous dans la boîte bonjour les opérations tout en compte la compte ça va ninga et bakata parce que on t'a dans basunga qui va foutre moi en hôpital et bakata répétez phrase oyo ba olobi alobi qui compte en hôpital na zaina bon hôpital té mais les pauvres ngaba abongai baby yaka ta prince ngai mo ngano ke hôpital na baby na pesa ko combien na pesa ko hôpital té so na ndai mais ka ko yo nini ça va papa ocho mo na papa oyo zo baleka bwe mwana yo kota kina maternité keba ngana ndeko na mta maternité ngai te ici chez moi quel que soit besoin na yo ndo futa ki mwana hôpital kwa ndo futa baso bakama na hôpital maternité de ba biso hein yo mo so musera po ani yo ba ki ke
okende kosunga mwana hôpital kwa za mwana sikoyo ko na ndako e baka la ngi na ko tala etasa e baka na ngi na ngai te mama na zo bona na ngai ba soupçon na zo mona mwana na zo linga na ngai te na zo linga na ngai te na zo linga te e baka ta vango lingi na mwana ngaza mwana ki yo mema mwana o yebi mwana ndanga nguluma kai baka ta na boyi na ngai na lobi donc konyoka mana ote parce que ningo lobi ki ngala memaki prince ya lo kwa teke maman amemaki prince na bobebe na kimokolo prince pe amemanga non ngane na zana kutu na bobebe ya prince na memaki ete to ya ka na aji e to ya ka na aji mais na mema mo note ah bon na memaki ete na la position belo na point na tinda ete na zaina jilove na ngala tinda na petit na ngoto banane de do mais façon comment la mère on dit comme procès problème ngwa ni procès au gars le bakata au monde na mo obi ba songali note balingani balingani ezali munoko nona okubimisa makambo mosu ezobomana kati ya motema mokolo ezali mama nalingi na ngai te naboyi na ngai na mwana na ngai omoi loba makambo bande ebandaki nazogera ngo kaka nga mona nasoki nalobi na yo ezomema ngai na gauche na droite naoluka mwana mosiko soki oluki jilove oyebisi eza pe na bapres photo na video ebakata mai elinganaka pamba te lobo bakulutu ti okomemana babande eshendiki mokolo ezela kata saki bakosukolisa bapape so biko bakoma kolalebakata yalingi nanga te na ndako nanga pando oyaba na yo te naboyi mpona nini kwesi mpona nivo te ozomisambusa ndeoyoka nakoyebisa yoka azala kimia nakoza jilove nateskaka kunabi jilove ifanda mwana ngai jilove naza koyebisa yo pekisa mama nakolakisa mwana nga bolumbunakoyebisa mamaaatakendaki nkole nakoyebisa jilove yo nakisaka mama na bolumbu mokosanisaka bolumbu soki nalobi yango te prince loba yo obetaka nga na ndako jilove nakotinda jilove nakokute mbongo kangenaka bolumbu mama na prince tindelanga na telefone nakobeta beta soki nasali yango te prince loba yo moto lesaka ngai malisha nomoni eza makambo mosusu so otali yango boye mposa koloba eza te mozotala nde tovandi na bino nde tomesana na bino lelo so likambo moko mabe ekomeli Pierrot to ekomeli mimi na yo osepela te oyo nabengaka mandoi nanga ngai nayo olobaka concernant libala ya mimi na Pierrot mama Pierrot aza motema mabe alingi mimi te talaka Pierrot akomolala na ndako wana ngai nakomolala na ndako ya bavoisin so Pierrot abimi na ntongo ngai nde na ye na koti nazwi bilamba na ngai na sokoli vi na ngai elongwe na ndako na ngai na camarade na ngai vi na ngai ekomi epa bavoisin est ce que eza sens mama tika ye akomi kovandaka na mama akomi kovanda na camarade na nga koketi ndako moko po omoni ngai pe naobima motu nalali pa bavoisin mpo ndako eza chambre salon nga mama mobimba boye na bafungelelanga poteyaza na komini nini aza na ngai esika yo ozalaka te esika yo ovandaka na baba nini singa bene alimero balari 37 na bandal wana abene na bandal awa na balali 27 imero ojo opesa ngai yango wana ndako nalalaka esika etangaka nga mona oyeba mamimi yobolo be te mama mamimi te moi bamamimi mosu ebima ya licholi bengela moto babengaka mamimi nga bengaka kaka mimi tuku okoka mimi tuku ya mimi merci mama yobola endifu soko omoni ngai kuna mpo ngai nakolia omoni ngai nalingaka moto oyo asimbaka mona na ngai te bana na ngai na famille ote ayoka ta mawa na bafani nde tosola na biso kaka sepela te mama meme mama na ye abota ye mama na kokete Domitine Makenza motema papa dilondole kafu oyo tikala kafu abengi kokete abi kokete zala na mobali na yo moko ozana na vale kokete abi te mama ngapenda biloko biloko na nga mona koka te biloko mama omoni ngai mona na ngai nkombo ejo kenda ka be mama mimi ya mimi
ngai ndenge naza wa osimbi mwana na ngai osimbi meze mpe esika mona na ngai ajo ovandaka kuti na mobali na ye mpe yo moto mosusu oyo akotia junguluke na libala wana nchambi akomona ngai mobimba kuna bana basaki sasa bazana na somo te bazana kobanga te bana no pe mobali ya bien bon akimi ko te pas koketi lettré mama na bana amani ngai nalobaka na basi bu soko mobali atiki yo adi mosi mosusu ezamba na banga kate kasi mobali atonda kate ebi soko zwimbanda ngala so ba chena nda ina yo mimiti mimi aza mosi mabe mimi oyo ngai nalakisa makambo nyonso na sambo te na salon ngai nalakisa bango kasi mobali no osali nyonso aza be mobali akotika mpe mobali akobonga na te nana akobonga mobali soko njambe te mama yo tika nano kotia bongo jo komisa ngai lokwa mama moko boye nayebi kotia bato te nga penza ngai nana mobali na nga na ndako bazweni nga mbanda mobu mombanda okota no wapi bato bato balaka ngai amoni mate ya tobongisa meya tuna mama titi zo la fondation la grâce ngai moto na te bango mpo lelo tobongisa meya jo te mpe ngai nalekisaka bana na ngai bakota na pesa mpona tobongisa meya me bali baza bani bali sokola mwana bien bino na bino bangala bozwaka un peu de tangawisi un peu de nini osokola na mwana bana nazobenga yo olingo yokaka problème mosusu mama kwei na ndako mama sali malaise bato kutu abengi ngeza balocataire wa nsima tabanda osukolaka bayoki vertige akwei nde bato wana kuta lopango nde bamemie na hôpital nga nayebi toke kuna donc acompreneaki te balobi eza age batension nde koma osala ebongo donc bato banda ikobenga yo benga yo na téléphone na yo ezoleka te touti na hôpital kuna bapesi ye bacalmant bapesi ye traitement donc tellement ye na téléphone na yo ataka na téléphone na ye numéro noka eza numéro na nga na yebi te tonga na mwane te numéro na nga balobi baluki yango bazwi te ti garçon na tema yebi ndako na nga aye kuna na ndako na nga tozongisida na ndako journée mon bateau passé tension de ça on va descendre là-bas journée mon bateau passé en hôpital ils ont sens fait pas pire que tu n'as pas kana ko benga et pour ça toi benga téléphone est sonné ayambara neti c'est pas problème biso le kai ka poto informer bino que maman sala ki moi ba malaise na ko la mukana ko tuna yo non ça va tout m'en pense ensemble pour appeler dans ba PC déjà ba traitement donc c'est bon s'il te plaît s'il te plaît bon biso tiki bino d'accord bon biso tiki bino allez s'il te plaît attends mais attends on peut pas toi maman 7 heures ok je devais partir comme ça là ça pesanga téléphone tout ça débat téléphone pesanga téléphone nanga omoni vraiment nakoki kovanda mpe bwefania oyo oyebisanga ke mama kufi parce que tu maman nakokaki kojoindre nga te parce que tu as confisqué mon téléphone eza numéro nanga bakobenga pesanga bakobenga te po yamba téléphone te pourquoi tu me demandes téléphone mais donne-moi mon téléphone oza makambo ba téléphone nalobi we eza téléphone na yo tuni oza makambo téléphone eza moi sinanga eza moi sina yo j'ai droit ya oza na kanga yango na soki na sina yango na soki na pesanga ya yo pesanga ya yo pesanga yo pesanga téléphone na bukango na bukango téléphone na bukango moi le pesa kana pana yo eza makambo ke sozo oza kandika moko boye c'est que pesanga téléphone na baki na opeso téléphone na yo ti ton tema na ngo ba na pesa soit to pesa na téléphone nga soit to pesa nga ya yo tu sais que d'abord avec ton téléphone et ça va bêtise belé yang bazo benga ko pesa par rapport à lokuta bazo benga ko même ça n'importe quoi je sais même pas même ça OK ba moni piro boye yango elengi yango na yamina kanga yango na mosko na yamba mutu wana c'est pas vrai point nous on kasi mais c'est pas vrai on a linké solo courant les katana pesa nga yanga soit to pesa nga ya yo Pierrot obima te obima na ote oui mon chambre etali pesa un téléphone pesa un téléphone obima te Pierrot obima te le so pesa un téléphone maman na maladie na zo information te si benga ba yaka ko pesa que maman kufi parce que on a téléphone na bo pesa un téléphone oui on va appeler ngaton na linga ko kana non beta voilà obeta nga so pesa téléphone na tele lo obeta nga na yebisu vamos a bala nyama non beta voilà beta mando on est non beta voilà yo pesa
Abete papa. Ya kolekela nga mutu te. Viki akolekela nga ta mokolo moko te. Po makambo ya osala. Peut-être nayebi kutu te oyo nde osala ezalaki ya niveau na ye te. Nga nasalaka ya likolo. Nazoba tazo nakende na nga kote nini. Viki akolekela nga te. Nyonso to eza parce que yo opesa Viki motu makasi. Yo moto opesi Viki laisser aller avant de bêtise on nyonso osala. Ah. Oui. Donc yo ye po condamner nga ye. Na condamner o te ozopesa nga rapport que Viki makambo azosala ozosepela nango te. C'est parce que yo nde moto otikeli laisser aller. Non, eza bongo te. ezosalama c'est parce que ndenge yo kozoloba c'est parce que noko alingi kozwa baniese na ye afanda na bango esika moko te mpo aza na la reine aza na kobila dawa akolinga te bana kasi na ye bafanda na esika moko yango bana bazobeba te mama te eza mama te fo noko nde azwa bana afanda na bana mpona mwana okola na noko to akola na mama na ye akola na noko na biso bana kasi bakendaka mpe banoko loko bazokende mpe banoko baza bana na yo oyo wana yo kobota te oyo efani ya kobota baza eloko te baza eloko te Fanya ke zo zemine pa mususu ya ba bio zemine ngana za ndeko na opo makila na yo zemi ngam na memi ngam na webiso ke o mwana na biso Viki Viki Oui osaka la kata ndaka ba kaka erni yo ndaka ba place zo beble ya ngwa naka una uchiwa pango osai awa yo yo leka pa bina loko leka pusa bina loko pusa oyo ngono vutu muna kiyo na kingo tonga fina kiyo kingo na mwene ngana boma nini ezwa nini ezozwa yo makambo nini yo okomosala mikolo nyonso makambo nini osala tala Viki babétise osala continuer na babétise donc maman bino azokoselo makambo moni ngai donc yo place okoma okende place wanda ofutela liboso wanda okenda pa nani epo mutu te nakenda te okenda pa mutu te oncle fimo wazala kuna mimi ila akokosela makambo epa mama nyonso tokokoselaka makambo na comprendre ete so alinga nini mpo na ngai mama bazonzima ye ya mami tosala boye omoni makambo nyonso oyebisi ngai ok nga mona oyeba nini na osala mpona ngai ide nanga ezalaki boye nabenga batata kulutu na ye héritier poma na Peter Wete bakozwa mwana na bango mpona koya kokoma ye pamba bango baza mosika ngai mona za nayebi ndeni na osan charge na te zwa ye kaka mana ngo tozwa ye kaka okee na ye azala awa nga mona nayebi ndeni na osan charge na ye eza problème te mais yo continue kaka na babétise continue kaka na babétise atangaka bakaye na nga na kati ya ndako nga nazonyokoma ofutela bino classe nakotela bino classe mpo botanga bokenda na classe ale yo komosala babétise telefone ezosole est ce que oyebi ke nga naleka na ekole na bino yo okota na classe te oyebi ngai mama zana otanga nga te otanga nga na kuzobana te otanga nga ya mami nga mona osan charge na ye nayebi nini na osala mpo na ye mais omela te soki oya kozwa otina baya kozwa ya koma kuna baya kozwa ye bango ngana azolobisanga mingi tina ya osala crise ya tension tapiro nayoki mpasi makasi nazala na esika ozalaka na esika oyo nateyaka oza na esika oyo nateyaka yo ndenge nateyaka ministre diengo ya fondation malasa mobala na esitumbulu nateya yo mpe wana kasi nayebi te tapiro mimi otoyoka ngai kasi tata nakomi kolongwa yo na esika yango yo dwi mosi moto mobimba moto aye koloba na ngai te yo dwi mosi mpe mosi yango kombo na ye lekokete ngai na regrete tapi yo ntango ozalaki kovandaka bube motaya mbote mama seme mbanda na yo bwana yo mbanda mpe bania ayoka mpasi asengi mobali na ye te bapisa yo na mosala mpo mosala oyo ojo dodoka oyo ojo ovimbaka wana eza mosala oyo bon li apesaki yo mpo na fani mpo na mimi te aza mobali ya fani te nasunga mbanda na ngai
oji musawa na yo komi kolenya kana ngolo kolo jimbango koma kujwa ka salaire urubi isa sa binomba nini binonde nini mbongo oyo oji musalo yebaki na tina na ngo te pa kenda ki kokotsa musa mbongo te kokotsa musa te na jwa mikanda na kotsa mpo na jwa musa pamoni pasi temba mako musa yango salaire yango yo komi kokenda kujwa ka basi mususu. Ok, merci maman. Merci. Non, je comprends ça normal parce que moi, on a eu un rapport bien. Ce que vous avez dit, il faut que vous ayez une fiche de paye dans une entreprise à me payer combien. Problème, combien là où j'étais. Même si vous avez un musala ou pour les pessinga oyo, ndé ya moi comme singa boye. Maman, naza na chantier na tongaka déjà. Ya yebi, je na terrain 6 hectares fou dans nsele. Na rolobela mo te po malokola. Oui, ayebi ya mo très bien. Bon lié pesanga musala, na été so bo comprendre ndé. Ngala outil bureau, na ba ne pe ko voyager. À côté si dans le monde à faire, courage nanga. Désolé hein. Performance nanga. Non, na zone di mayem ta pessinga musala. Mais si je suis ce que je suis, disons que ça ba effort nanga mo personnel. Yebi bato boni o bazana mukanda ba jamo zate. Mamba ko peso musa so courage pété au sel ote. Ah, nazal nini moi si musu te. Maman, nazalaka na mimika be moi si na bala. Ba information o ye PCO ezalo. Bongo ya pesi ngai sango. Te pas battre na chambre tant monyo ye. Abi bon, maman lo butuka duka déjà maman lo bila ye. Ngai yango ya pe na kati. Ah, tata za mo da bosembo te. Ngai ma ka moto na jo ya go yebisa ye makambo wana. Yo yebi. Allez, tata boni. Yo ngoti angaini? Yo ni mto ba maman za. Anga bien. Oui, effectivement. Maman za. Wana ojo diminuer ngai. Non, na kosa ngoto za. Tempo ojo bate mama za mama nani? Ozama bokilo. Na ko. Sika musai wana ya nini? Ezande atika koloba parce que maman na zoloba na ye mo za conscient ayebi. Ah, oza moto mabepe. Na tricher yo. Njambe. Na tromper na nani? Na bato yo balata ka ba yodi ba bena ba za boite njambe cavalier za boite yo rekisi. Vanta lepeleki. Moto ya zampe na ka ba kampe mingi te mwana na ka bena mingi. Mais ça on va eza na viva déjà na kola na bonne vie. Bongo ndo moni to twa sinjango. Maman na kola na bonne vie. Moi je prenais du lait chez moi. Chez nous là-bas à la maison, je prenais du lait, na colline à lait, na colline esprit à luxe, na colline esprit à comment. Yo ça que sans appareil. Njambe na moto zo sans appareil. La personne combien qui n'est pour na njambe mo be mama na ngai na twa mbona na wote. Nani? Oyo jo saka lokwa mani ngai lokwa mai osuko maboka podo tapo. Zama yelo kumi na mbanda zali azampe na ndako. Yo za be kuti. Po moto ya ki koyebisa ngai mpe na koyeba te su. Kambo tata. Yo za potenga. Ngai te. On a giflé. On a giflé. Toi tu donnes des rapports à ta maman. Maman a ça ma comparaison. Pierrot on manqué maman na ngari. OK, ça maman par rapport. Pierrot yo manqué maman na ngari. Je n'ai mis ces 4 vérités. Pierrot. Je t'ai pas trompé. Pierrot. Bon il me taper sur Moussala. Ah, Moussala nini? Pierrot. Pierrot c'est une bonne famille d'autres ba ah kola na vie à luxe bando mela ba mik bando sala. Na voyage ngana voyage na Moussala. Moussala. Na mona kata relation famille na moko te bino bata mbongo. O apesa ki o Moussala. Pierrot. Moussala oziongo pona bon lit. Là c'est qui o Moussala. Écoutez ma frère. Yom te proposer bien na solina na sœur nanga que Mbappé na ah bon ça va. Ceux qui est-ce que bon faire on a ça Moussala ma bio. Ça va faire bon ça va on va essayer. Et ngati na lile makolonga qui n'a pas bon la lile makolonga petit sœur na Moussala. Pierrot. Mais oui. Pierrot. Oui, tu peux comprendre mon mabé. Pour des mamans sur le banc, on a dit bon ton ngai ke ba PC ou Moussala pas bon lit. Oh. Mais courage là. C'est mon courage. Et puis na ligne ba bloquer comme ça par rapport moi je te trompe pas. Nana moi c'est mon soutien. Ne ba si on le comme ça maman kambo attention. Miss ton pas na yo. Pierrot bi cause impoli. Comme ça. Vous avez vraiment impoli. Même pour la manquer na fini maman na yo. Auto manquer maman. Na fini na Pierrot ça échange des paroles na maman. Mais na répondre il y a de la peine à bino, délinquant il y a de la peine à bino. Il est très il y a de la peine à bino. Depuis qu'elle a commencé à m'insulter. De la pas à maman nanga, à comment maman nanga. Je n'ai ouvert ma bouche pour nous répondre quoi que ce soit. Mais toi aujourd'hui tu as le courage avant d'appeler ma maman pour nous répondre. Il y a banga les différents. Ouais de la paix, azolo ba non parce que akoloba likamba ya mais bangala non. Ya maman no mungala non. Et na lingi ba bloc on était na vande ba na rapport ezanga tina pour de femmes. Na mo mbala liboso te mbali maman mbali nyonso ba ça ba
On se connaît très bien. Et tu me connais aussi. Tu y es banni, sont les princes. Prince Soki, ils ont maramou yo salate. Ils ont honneur à ma touille dans la tête. Et ceux qui n'ont découvert et qui ont bon, je vais réagir très mal. Jusqu'à là, on comprend toujours le monde. Tu me connais, je suis plus fort que toi, Yaliboso. Yami Balé n'a pas brutal. Pour rappeler, on a tenu dans la brutale. Oui, bien déjà très bien. Prince. C'est vrai que tu sors avec ma maman. Quoi? La bandela. Ah, Dieu. Bonne bêtise à Boyko. Hein? Bonne bêtise à Boyko. Ah, oh, ils ont bêtise. Non, non, ça n'est pas. Tu as courage à non et où tu as non wapi. Hein? Est-ce que aux humains, tu n'as aux courage c'est l'eau aux temps ah, non, non, ils ont bêtise et là on a ça la vie dans la tête pour nous mamer bakat et ben non courage on a courage on a n'engé neni tout ma camon on a ça on a s'il te plaît on a ça maman il faut te respecter pardon. Prince, les Français disent qu'il n'y a pas de fumée sans feu. Mon numéro. Et quoi, il ne m'appelle pas Moutoumou Soussou, pas Moutoumou Soussou, pas Moutoumou Soussou. Non, mon frère, j'ai confiance dans moi. C'est impossible. Et là, on a aussi la vie dans ma vie. C'est la confiance, n'est-ce pas? Regarde-moi dans le jeu, c'est la confiance. Aux hommes, pas dans ma tête. Je connais absolument ma mère, et très bien aussi. Elle est capable de tout faire. Là, ça ne m'étonne pas déjà. Plusieurs fois déjà alors c'est que moi je refuse et ça la pas na yo prince je pas comme ça pas parce que je suis na zaku na intention na mutu na ngaité ata tine na la na besoin na ngote po eko yate na go ça na ngote jamais oyebi très bien na totambo na yo na tia ko na ta maman mukolo ya libanda te boso na maman voilà maintenant place devant ça mutu na zo ba très bien. Prince, on se connaît très bien de temps, ma mère, on a dit que la biso, tout ça la rangoté. Donc il veut dire que dans moi, si 100%, dans déjà 80% déjà perdu pour toi. Je dis, je connais ma mère très bien, elle est capable de tout faire. Le maman, on a rocha bambon, on a yangé, on a rocha babilo, on a yangé, pour ne pas jeune garçon. Prince, je t'avertis. Dans un intérêt, sur la salle, c'est pour la prouver ton nid. Est-ce que nous avons un problème? Ok. Sur la salle, on peut aller. Bravo. Ça l'a monté. Le moment où quelqu'un a monté dans le monde, et l'eau commence à maman. Et l'eau commence à la mère. Le moment où quelqu'un a monté dans le monde, ma candidature, le moment où on a dans un intérêt, mon côté. Ça fait un intérêt, ça m'a bêté. Le moment où on a si tu es plutôt ça, bien tout ça. Mais il y a ta maman là. Très bien. Il y a ta maman là. Non, ça fait bêtise. C'est impossible. Merci. Oh, Dieu, papa. Ça va laisser l'eau de ça, tu ne non, ça m'a bien un problème. Est-ce que moi, je vais moi aussi? Je vais aller là, comment tu as un niveau là? Oh, Dieu. Pas de ce que je ah, nani na makamte na nzoto te ah. Muni mambala tele maki obange fa ko ibiseke oza mwana. Ndaso na mbala tembe no ba veri. To mondo te libo wa mwana ngana mi mama mama. Fa ko ibiseke. Mama ngana ye apa amoni mama soko mutabali na bolungo na ye bongita yo kende kunungisa mpo isika babanda yo zaka te sika mpe bavanda te mobala ko madata moti na ye lopete yo zaka te mama za mo sikita ko ntina nini yo kuluka ona mobali ya makoto be ko boto ka umino ka pe manga na ka puso bo so ina na buaka te na vanda na zela mabobi la siso loba boniko na posa boka so je suis dans ma maison na ke na bois qui so soit avant posa loba na zela tina auto bois so c'est quoi ça on y fait na vani la ni na ka biso ba mangolo yo sakana ngazo o fina na ko na vani ta mamo sayoni mami mi tala mamo yo te yo ka mama oh kwa tulu ko tu tina ndaku nanga o mayele te mama yonde mayele o mayele ni pardon tika o mayele te ko na te yondo sukisi basi o bitumba ya tika
bitumba e bitumba nga mwana ko tika nga mwana to bunda na bimiso na mama nga yo koloba na lo bate mama na yo sani pardon osani pardon nga ko beta mama ba tipela ndako te moni moto ayeba likambo mama kikisa mo nga ko beto mama obi mapela ndako te ngai obeta ngai no beto makasu ndako te kiba yeso ko lete za coquette mama camarade na yo mama nga na yebi yo mami mi yo za moto mabe mama nga yo je bani na liboto kasi yo za ka o jo dia makambo nyo so wa o yebisa na ba omoni piero bali nanga bali na hote mama sina yen ko na mwasi mi kabe ngana makambo na ngana makambo piero likambo te mama mama mbasi makoyete no beto ngai njambe wana kosi mbasi makoyate mama ngai pena lekaka na mbula na bino nayebi osio lekaka onako beto no be buki okolo c'est lui qui se sent piqué il l'a fait mais toi yebi kambuta osani mama mukolo aye ngana piqué makasa naza piqué po na akone biro mbali na ngana piqué nanko na piqué oza piqué oza piqué ngani mama biba ndako na ngako oza moyibo ojo yibaka biloka batu mama ni makoko mama kene ni makoko mama yo mako gutese yonde tele ninga na yo to pe bana ngai mama ni makoko ozwango obi ni makoko te kuma iso avanga na bima tongo na ndaku mama mo apesa nga conseil ke mama nyoso omona na nzela respecter ba ye jour asuka nga zo conseil ya mama ta mama oyo puni de servitude pénale le contrefacteur est puni de si bato aye penza faut éduquer tu gardes ça chez toi maman mikolo faut ça mon respect kama munono mukoni na sina kuta olobela mama bato bien alongwa tota bobiso meto yeba eza boye soko ozelo kwa bato mama mona na yo peso conseil komoni soko boye oyoka bato lia ba mama mususu mama so akufa tiko na acha mwa mukie soko faut yoka ba conseil ba mama bato mususu ko sunga yo pa la longue lelo obetela mubali wana tolo yando combien les kana ba que tu as quelque chose à faire ou pas. S'il te plaît, tu viens à la maison maintenant. S'il te plaît. Je ne t'explique pas. Yara siko nanda pardon. Mibali ba yeba balo ebele oboyi mobali noko yebenda ngana célibataire koke tizwanga te ngali ngaka mibala bato conséquence c'est Bible. J'ai ici un problème. On y au Vandako, Vimbanako, Simbaba téléphone, tu me parles et puis c'est tout. Arrête ça. Moi je suis pas genre faire semblant, oh, il y a un problème, je suis pas comme ça. Moi je suis pas comme ça. Désolé. Moi aussi j'ai eu une mère. Penana yaya moko so no bi kiti sele mama na koloba te ngase na kete ko malembe nano na tala mama bokilo mo mukolo ayako kotela ngana ndako ko e bakata fa kiti mama mo so no kokati quelle maman tu me parles quelle maman bokilo zo sanga maman bokilo puis tu cries maman bokilo nani asa akita seni puis so ça comme le banga na ngai kolekela ngana sima batu te so mais je te pose la question tu me réponds non chérie te otika mama bokilo nanga ya kolobela na ndako mama bokilo na ngai Nandako. Ah ouais? Tu veux savoir comment elle est? Non. Maman Mungala, genre action Bangala. Tu veux savoir? Oh. Attends, écoute. Avec une robe neuf foulard, ça le quoi? Bilo au mot, on dit que tu as bettingo la matama. Eh. Tu veux me parler que maman Marie-Jeanne, Ayakia, c'est ça? Je m'en fous de son nom. Elle est venue faire quoi? Nati Kamubal et moi. Moi je fais ça yemo makasi po nyoti na mama bon fa yemo pa za makasi ya ko tina ndako atala ngalo balangati na yesenga bi Pierrot mama Pierrot natangi komono ndomba siando amo bali nanga mais c'est clair hein? Mimi était là. Tu peux pas aussi faire ça. Oh pourquoi pas? Non. Peu importe quoi, Salima Béaïe, ou se permettre de tailler, mais jamais coquette, tu elle se permet de venir chez moi. Mais tu encourages à monter, mais tu ne peux pas dire que non, au fin, mais attends, elle est chez moi, il n'y a pas de limite. Attends, elle est chez moi. Il fallait jouer, c'est bon. Quoi, comment les qui ça? Tu t'es ça. Tu t'es ça. Comment comme là, c'est comme que jouer, comme que bien jouer. Fallait faire semblant pour dire que tout ça, on va faire. Oh, Boniko.
Oh, fallait ça rassembler, on dirait que non, maman, le côté, quand même, pour garder ma dignité. Hein? Tu peux pas accepter que Namati Nazaré n'a pas je m'entends. La sina lobby pour ailleurs provoquer un tinanda kunanga. Place au coup limite ko osati. Na balabala la permetta et loko wana un jour na vie. Na permetta mais na kunanga ti. Et puis tu l'as insulté, c'est ça? Bien sûr, tu me connais. Ma vie n'a pas zoba. Toi, t'es pas gentil, hein, toi. Tu sais pas comment protéger mon bali, quoi. Mais papa n'a protégé lui. Ah non, moi, si Aïba adresse à Sali ma bé, bon, on a tindia yo. N'a vu comment on a fait ma investigation pour Aïba. Mais tu peux pas me gozon, c'est ma bête parce que tu sais bien que c'est ma belle-mère. Quand tu me fais un peu ma pénère, mais n'a marié. Et j'ai une femme. Nana, moi, c'est bien la belle famille. Arrête de me chanter ça. Qui est son moto? Qui est dans le karat? Qui est dans le coup? Qui est dans yo? Tu as une belle famille, tu as une femme. Qui est dans yo? Tout ça la binoni biso ba makango. Ate sali ndenge ni mundi za bona côté m'appelle là ke kotanda kuno. To no zonga lobe o ya susu. Ngande zoba le pèse ba rapport. Ne moi ça nanda to sala oteni. Alamba bien te ngande zoba. Ne la pèse ba rapport que moi ça nanda ku ah. Tout le monde est makango to za l'est. To équilibre vie na bino. OK na yo. Deuxième fois ba blo bo ngana. Deuxième fois. Ben ouais, tu peux partir. Ngaka zoba na so makango ça obino mbele ba songi boto bo basi mbali. Oloba na awa. Oh, deuxième fois, ça va se yo mutu mobimbo ebi ke deza wana awe za bombanda oyo wana za mwasi na koketa makangu na me oyo mobeta masone pa nanga na finga na mama ba otende na ko supporter te obi te e matisi na pe kanda mais tu on sali comme on dirait na sepe nango na so de calmer jeu jouer nga so ya momo ete na sine so momo ete okena yo pe ba makangu to sala na vila boli ba makangu boendeni ngala kenanga mais kena yo boli ba makangu boendeni ozo mano kaka c'est bon merci ça makangu bilo bo fifa bo boendeni ona mwasi ki paraza na obie moliko za na mo kangu mo pe merci tu m'as chassé merci kwata na fingi ku mama na oko ozo ngaka na kangu ne équilibre na bilo boni boyeko afika donc non ça va jouer G donc toi tu écris un scénario et puis moi je suis là pour prester dans un interprète quoi n'importe quoi ata yo moko pona nini ko kamata sima est-ce que tala ndenge oza osofana lo makina tongo zuki tata loti uza musique moko na sando ti tala munene na sando munene na yo ozoka mwana muninga obana ko lakse biteni nyoso ya nzoto oza pe na kimia e baka toza ndoki oza ndoki boy pona nini ozo tala ngalo kwa mbole pepe na zoluka mai ozo motea mabe ozo motea mabe makasi nazo ya so sisi koloba te soki na okoka obakisela te loba na yo mama naze pa na yo soko obetanga me na lobi nosema makambo sona ebakata mibala age no balinga ko te est-ce que nga ko beta mabokilo nanga esanga mabe na mabokilo no wali bomba na mutuno mela kadiamba oyo sekisanga wana ko matelo kali kola kitino mo kanda na matelo si mobenga la police kayenga na ki ato matelo nga simba yo te parce que oza bokilo nanga na sa prince yango mukuna beta kali solo ya ndeko la di Galfanda mombala diva Galfanda onde kola manga lingaka mwana muke mukona nga na so beta li solo oza ko memanga nyoka oza ko tsanga zamba mama yo elombe a mwasi mukuna yaka awa pris maladie ya mwana olobaka nini so wanga na kati yo elombe a mwasi mukuna yaka awa pris maladie ya mwana o wanga na kati olobaki nga na likambo te nasalisaki kaka mwana po aza mwana na nga mama de rappel ngwa makanisi ya mabe mama bokilo mwana nini naza koboya yango oyebi na koyitoli papa na mbebo mpona respect ya mobali na nga prince oza bokilo na nga na kosa eloko moko te ata obetinga eza normal nzambe na nga okindoki te botelanga likambo ozobeta prince so na wanganaka mokolo wana bon oyo balobaka ce n'est pas le moment viendra siko moment ngo nde yango oyo eye nde nayebisi o vérité ke ye alingi nga nga mpe nalingi ye olela no ozoka mongo na nde komela batota ani osala mwana moninga bo okobimi na posi eza okobimi na Gilove aza mwana nga na boti sikoyo prince aza mwana nga ata aza mwana alors ndenge eza wana lokoyo ozalaki na mposo oyo baverité obwakela nonga bambwakela jour ozalaki wana nayebaki na nga mais namonaki na nga ntina moko olobaki na nga verité te soki olobaki na nga verité nga mpe nenga naloba yango lelo oko otuna nga nalinga prince alingaka naa na nga monene oko azanga
C'est quoi aller là monene na nga ngoma kasi. Alobi na nga alula nga depuis ton azaki na 5 ans. Moi ton azaki na 5 ans mais na nga bonjour maman okanga ka déjà boy. Qu'il a déjà bouchon. Mama, bela mona tata longo na cimetière qui kola ye makolo komi na kimpwanza tele mi abengi de la paix. Tata, yaka la kimpwanza tokutana. Mwana bimi na kina kimpwanza. Tokutana tata simanga na tikili kamo. Soki tata obimanga na kinkole te. Soki tata oyaka kimpwanza te. Mais jour tata ko bima ko yande ko zwayo mukolo ko yana kimpwanza ko zwayo. Kamata prince. Yo ba ko zwayo te. Yo mibalo zo okoto kindumba songe kindumba mbanzi opona mobali te. Na wanga te. Oh nzambe sunga ibakata kutana mobali ya sida. Na kindumba sala ko. Ko kutana mobali ya sida. Apesa prince bokufa. Bokufa bo prince di tinga. Basida wana beton. Ni ba ni so bana ba non na tina ya. Azaka pe chaste te. Ngamna chaste laki. Ni fallait pas OK. On peut surtout bien ngamba mbon veni fallait pas okende kuna so mumi ka bonga yebisa ki ezaki te kelo beno pour que otuna ki adresse ngo kende ko bila fi wa makambo mususu na yo kakande fetu so kon kande matinga yawa njambe dala na bakeza makolo esengo lelo le 14 pour anniversaire ya mabi pemba mamo ya boti velo bosange ba bofi bosange kasi kanda mtango na yoki makambo wana te ebongi te boni si kabilo kwa na biso moto girang fallait na ndena kende kuna c'est mec ne wana ide wana de ya wana ya aya ko baka na moto te Bonjour maman. Fanny, tu es ici? Oui, je viens. Merci. Ah. Oui, ça tombe bien parce que tu es là aussi parce que la gueule vraiment a solennée dans maman. Mais il faut déranger tes aux alawana. Maman, on a vu comment gérer ma femme. Dans un année d'akumoko, na yebi ata zukanda comment on a calmakaye. Ceux qui passent en Sengo, ou soit na obebi sele sengo na été, parce que na yebi moi c'est très bien. Na aux ala droit au but. La fille, oh lelo est comme il a la slogan moko ya coquette, coquette, coquette. Asa d'abord moi c'est c'est une fille oyo na ah maman. Ça moi ça na. OK. Asa moi si ya kuzemo initi na lo kombo na. Asa ndeko moto kola na ba ensemble. Mais mutatenga na contact ezalié Jires Nzeza. Asa siko na Paris, base Japon. Nzeza Jires ye mutatenga abinanga ah la fille paie à la ferry quand il s'est na ba faire na yo comme ça de boire ba conteneur wana bo travail nazo travailler na ile wana asa jamais moi sima. Bon pas nini moi sanga ya no la kinga bongo te. Pourquoi est-ce que maman kenda ikuna? Parce que ce que maman kenda ikuna te ngara ya no la hote. Ça ke ina samba te. Champion na samba te. Abendenge moi si wana rubina ngai. Yenan vous êtes ma belle-mère, c'est pas dit. La reine est Fabiola. Non, c'est une question qui règne. Moi, je crois que tu n'es pas la fille. Ya moni fanya wazandengeni. Et qui t'ici yo maman? Ngai et qui t'ici yo? Ya butati. Deba miki papa Jimine yo. Ya butati Jimine yo makana. Ngai te. Ngai na zabo kira masekite ngai na moni moto mona na ngai badota kai junguluke na kati. Ngai te. Ngai na taka potajo tole kama kambo ya mabete. Ça fait très mal. Ngai na tosa ka. Pani amonyo c'est non. Yepé, pour la fille vraiment non le batin, on est déjà gagné là parce que na interroger la fille donc. Makambo mana moni loko. Mama nan. Wana mwana mwasango. Toyanga mammo. Ajo kama ngai lo mama ninga la fille. Mama. Maga atende. Potele matina katanda. Bongo banda. Tena ndako na ntundu. Cette fille a vu maintenant ma kasi. Mama bimana. Mama bimana ngai na bi wana ninga nini? Yo ebi bana na ngai.
Yo yebi mimi. Maman, prochainement. Moi, ya tonda njoto yo yebi mimi. Yebi bani. Yani. Prochainement, maman. Maman. Prochainement, Atianga le quoi fader. Prochainement, on a voici le quoi fader. Ta maman. Ah, le blanc. C'est pour ta valeur, maman. C'est pour ta valeur. Amangala ngo bajojo aka tompe na tarise, tompe na victoire. Ta maman. Maman na finga. Eh, alors bon. Yepe na ndenga bien pekisa yepe. Non, aka moi si nangate. Te na ndenga bien pekisa. Parce que les akama mo bali nanga la terabi. Eh, bale terabi mona ko kitanga ina sani. Ana bata kisasa. Omuna kaki oyura so kosta mi stebe papa. Ko sami se job beta yo lo kwa moinda motuka giyonta. Mana mo si wana. Eh mama, ben amo ben na. Maman entraîne-nous à l'époque il est. Joba mamo. Gai. Na tiye musanga. Non kendele. Yona na kendele. Anyo kamati. Longana. Alors la bon maman. Yesu na eko tombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi nanga haleluya olokotinga ye kati na fulwe opesitina oza malamwe olokotinga ye na potopotwe opesitina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu yesoyo oza malamu sambalolo za malamu kolo za malamu soki natali bomoi na ngeza ngolu na yo soki natali libota na ngeza ngolu na yo bongo tina nini nayemba te mokonzi nani yango akokai kopesanga ntina na mokili oyo Yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina Yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango na nzelo boza malamu kumama na yo